Mbote ba ndeko balandi pe batali ya oyo ya biso émission sito meseni na yango neti aventure nde bomo ya bato ekole kaka neti aventure toza kosala nyonso kati na se na tango epai pe tokutani kasi lelo oyo ezali mokolo monene oyo coïncide na sortie na kati na carême ya 33 jours oyo twabisi landu lesama mu Kongo auti kosala ezali pe nostalgie ya malekaki na mois de juin na 2006 oyo yebani na bato bayebani pe mokili yeba sango ti na mokili na lola na molimo maye masale maki mazali na cadre wana de mosali na nzambe oyo azali motambwisi ya bana balongo azui ekateli ya komeka ko rappeler lisusu bongo na biso pamba te tozali ko fêter 60e année ya bonsomi ya mboka na biso kasi 60e année soki ezali ezana baye basalaka po ezala baye basalaka po ezala atako tozali lelo 450 ethnie pardon mais ezali kaka na franche ya bato na kombo ya bakongo nde bamonaka mpasi nde banyokomelaka eloko oyo lelo tozali kodondwa na ngo biso nyonso na kati na esengo kasi esengo oyo tozali na yango lelo eza na baye bamonela yango mpasi nde tata landu lesama mu Kongo asepelaki lelo na communication na yo ya sali kala mingi naza kotanga yango a rappeler biso acha yango na mato ya bana mike surtout bana balongo pamba te balobi olingi lisolo ekende mosika tia yango na mato ya mwana muke wana ekoumela ekotikala kokufa te po mwana kobota atikeli bawo wana ainsi de suite tikino mokili ekosila lisolo yango ekozala tala lisusu topesi lisusu mbote na bino bayozali kolanda biso bipai nyonso tozali fidèle elongo na mosala tozali kosala kasi ya mona nyonso papa lando kozala boite na kopesa esa mbote sima mais apprendre nano patience na sala lecture ya mukanda oyo akomeli biso pour la circonstance ya ona uti kopsala bino introduction mutu ya mukanda oyo elobi boye l'influence des superstars Congo dans les mois de juin. Horizon 2021, parlons-en. Horizon 2021, devoir de mémoire. Horizon 2021, actualité oblige. Horizon 2021, Alaïne, mythe ou réalité. C'est bien l'instant, mes chers lecteurs, auditeurs, vous ne supposez pas que je vais célébrer les 60 ans de notre indépendance sans que je vous dise le double rôle qu'avaient joué nos peurs Congo pour l'obtention de celle-ci. D'abord, dans le spirituel, peuple Congo élu de Dieu, dans la promesse divine, dans la politique avec la naissance du Parti libérateur Alliance de Bakongo, en sigle Abako, l'histoire se répète. Il n'y a rien de nouveau sous les cieux. S'il faut parcourir les enseignements dispensés par notre très cher instituteur Longia Congo, Tata Mapassa, Tangoudi, Tadia Longo, nous constaterons qu'il n'y a rien de nouveau, qu'il n'y a rien de neuf. Et moi aussi, Mwana Walongo, Landu, je ne suis pas dépositeur des enseignements, chants et rituels de Jimo, enfants mystérieux, puissants. L'histoire nous oblige à avoir un œil regardant dans le passé avant toute chose. Ces mêmes souffrances actuelles sont anciennes au lieu de pleurnicher. D'où celui qui veut la paix prépare la guerre. C'est un dicton de Mao Tse-tung. À l'instar, nos grands-parents ont lutté face aux colonisateurs pour nous sortir de la servitude. Celle-ci avait un caractère général et non individuel. Ô Congo, peuple lit de Dieu, réveillez-vous et levez-vous.
Rappelez-vous de vos ancêtres et aussi à leur tour, ils vous seront reconnaissants et vous épargneront de toutes les souffrances. Dans mes précédentes publications, articles et numéros, pendant que je me préparais pour célébrer la 5e édition de Banaba Longo, Enfants Saints, au mois de mars, qui est leur mois, ma surprise était grande à travers ce numéro. Beaucoup de gens se sont révélés et me dirent, et aussi sont des natifs de ces mois. À titre d'exemple, Fumu Kimbangu est né le 9 mars. Nous le prenons au conditionnel. Mutankusu est né le 11 mars. Longia Congo est né le 24 mars. Et enfin, le 24 mars 1969, notre premier président de la République démocratique du Congo, RDC en sigle, fait Joseph Kasavubu, a tiré sa révérence. Partant de nos intitulés, l'influence de Superstar Congo dans le mois de juin, à l'image du mois de mars, mois de Banaba Longo, j'ai vite compris que quelque part, chaque mois a ses faits et histoires. Pour ne pas aller trop loin, ensemble découvrons ces faits et historiques du mois de juin. Où que vous soyez, quoi que vous fassiez, de façon restreinte ou réservée, voici comment se présente la liste de quelques stars. La résistance voluptueuse, courageuse, la résistance, voluptueuse, courageuse, Yaya Kimpavita, alias Jeanne d'Arc d'Afrique, belle, élégante, dévoltée, 21 ans d'âge, vierge de son état, appréhendée et surprise en pleine prière dans la forêt d'Ivuluru. Brutalisée, malmenée, harcelée, traînée dans la boue et acheminée au village Lundu. Interrogée du 30 au 1er juillet, elle fut brûlée vive le 2 juillet 1706. Le célèbre patriarche Mpadi Makengo vit sa tête décapitée en date du 24 juin à Brazzaville. 72 heures après sa tête s'est refait. Le célèbre mystérieux Bamba Emmanuel, martyr de la Pentecôte, fut pendu le 2 juillet 1966 à la place Pongabi, voire stade de martyr que nous connaissons tous. La célèbre Yaya Wedima Vangamene Lukisa a tiré sa révérence en date du 4 juin 1996. Pour lier l'utile à l'agréable, permettez-moi de faire ces raccordements frauduleux. Fait président Joseph Kasavubu, le premier à prononcer les discours de notre accession à l'indépendance, le jeudi 30 juin 1960 à 11 h au Palais de la Nation. Monsieur Thomas Kanza, fils, fonctionnaire de son État de la communauté économique européenne, actuellement Union européenne, a fait déplacer pour la Belgique de ses propres frais l'orchestre africain jazz de Grand Calais, tout en étant dans la tractation et négociation aux heures de repos, aux récréations. L'orchestre est joué pour permettre à nos politiciens de se détendre, se relaxer, se divertir. De là est née la chanson Indépendance Tcha-Tcha que tous nous connaissons et qui fut chantée partout en Afrique et jusqu'à preuve du contraire aujourd'hui. Monsieur Charles Kisolokele, l'un des fils d'Mfumu Kimbangu, a remis la somme de 50 000 francs belges destinée à notre avocat international français, M. Croquet. Au-delà de tout,
moi qui vous parle, Landou Mambo, au Congo, je suis moi de juin. Ça veut dire quoi? Je suis moi de juin. Comprenez un peu ça. Qu'est-ce que cela vous inspire? C'est une question. Nous sommes suffisamment flattés et attentifs, moi et mes collaborateurs de l'équipe rédactionnelle qui m'accompagnent et m'assistent à la rédaction de mes publications. Mettre à la disposition de nos lecteurs, auditeurs, à chaque occasion qui se pointe. À titre de rappel et relance, les enseignements de base de faits historiques vrais, vécus, fiables, hautement indispensables qu'on se repousse. Cette marque d'exposé et d'autres éléments susceptibles non énumérés ici atteste à l'opinion publique combien de fois spirituellement, physiquement, financièrement, le superstar Congo, peuple dédié, était influent, pesant, éclairé et porte-étendard de notre très chère indépendance. En plus, la motivation est dans l'intérêt supérieur de reconnaître, louer, couronner leur bravoure. Clin d'œil à toutes les célébrités Congo. Vive la deuxième indépendance. Nous sommes immensément très heureux et contents même de vous savoir nombreux, tels que vous êtes là. Certainement en bonne compagnie des Banabalongo à cette heure de Verseau, de la vérité. Restez-nous fidèles encore et toujours. Lisez religieusement nos publications, communications et articles. Également, nous vous rassurons que vous ne serez pas déçus. Faites-nous confiance, faites-nous parvenir toutes vos préoccupations, suggestions, parfaite considération. Né Landou Mambo Congo, Kinshasa, le 24/6/2020. Merci beaucoup pour votre compréhension. Papa Landou, matondo mingi na sepeli mingi bandiko balandi pe batali tokoti sikoyo na mozindo na makambo si boyoki nyonso ngonga sikoyo ya komeka kotuna ntwadisi oyo azalaki na balongo elongo pamba te ye akokutana kana bango biso pena no tozwina no mpifo wana te tozali kolanda makolo wana lobi pengai no banda pe kokutana na bango yo pe lokola ndingo zali kolanda biso pamba te ezali eloko na biso ezali lokola bluetooth na pesi yo na perdre te yo zwi ngape na tika inango yango na papa Landou azali kokabela biso papa Landou mbote papa journaliste na bakisi lisusu yenge mukita tukia masi yenge tokosenga nano omeka kopesa nano mbote na bandeko na biso tosito mese na bango esika bazali bayeba to bandi nini na ngombo pesa mbote na omitalisa matondo mingi papa journaliste pona un deuxième indépendance otozali ko parcourir na ngonga oyo liboso na kopesa mbote na kofongola nano nzela na bango na losambo matondo tata nzambe ampungu tulendo ne mwanda Kongo simbikieto yebakulu mwela Kongo tandu belu kutufilisanga mkusano wanamvita mpuso kanda dieto munuzolo lweno kansi tulemba nanga masasa lokieto buriya ntantu mikutuzomanga mikutukwamisanga yikututombilanga lufampe bwabu twiziri mundungu suluwa nkembo unene wetikulunga ku Kongo mumvita ene nimene nwana mfumo mpemba yekilombo kya mpulusu ibundu lya nsilulu bika mpeve atieta nsiku msubatatu mukutulendea kulunga mkabure bwana mpeve yezibu la vitu lya nguli anganga inkwa tuledo tukuza mvulu za ndombe yenata kitembo kina muangisa zandri bangule mambo ku Kongo kilivota baka kimpwanza kya loyalu kimpwanza kya losalu ye kimpwanza kya kimpeve mukumba mfumweto nzambi tone mwanda Kongo tulombelebo ingeta Kongo budia kala Kongo budia tokusoma yale mbuza nganga za kedika Afrika kala mutsetu ya Kongo
te kila mwana nkonka bakampovo witu bantu mutaki nzonzi longa evosunga mesamu binda mane kukisonga mono nkumba amene landu mambo ku Kongo mama vuli mvila la kinkanga tata vuli mvila kinkumba kaka vuli mvila kikwimba ngena mfumu mvala tatu mbandu ya yansilulu mwana wa longo mu Kongo lya mbomba kinga kyatia mumvita mbakulu akimpwanzi kanzole fantarisha mbangiza sule mbangiza ntoto bambuti baya yenge kieno Yenge. mundungu sura wa moso nongetivana kazu kwa bakulu yensamba mudyambudya bimoko byeto bya lumbuki yake tokosala mingi lingala pona baye mingi bazo bayoka kalengala tatanzamba pesa ngaye muno kwa Kikongo yango nazodo ba mingi Kikongo bande ko balandi ya shene YouTube bana balongo ngana zali mwana balongo tatanzamba zali tatela longo izali kufungola ndenzela pona ko yeba kozwa oyo nyonso esengeli tozwa pona bobongi ya ngai nayo poso moyindo pe mokili mobimba yango na sengi bino na pesi bino mbote ebele pona bufongola matoi bolanda boyoka pe bozwa ya mutuya na banza oyo nazalaki nango pona introduction yango wana matondo mingi bandeko batali pe balandi na banda tokomi na ngongo oyo esengeli pamba te mabonde yesi esalemi tozali awa elongo na ba koko na biso bakolanda makambo na bango ezali kosalema motuna na biso ya liboso tozuki kaka yango kati na masolo to tikosolola boni papa Landu lelo oyo 60 ans makanisi oyo ya kotalisa monene ya bastar Congo kombo ya star Congo na yoki yango lelo euti wapi pesa laki ndenge nini pe na circonstance nini ndio zima kanisi matondo mingi papa journaliste nakanisi soki mutu a changer ekolo akena na ekolo sika yake ya liboso akoyekola munoko o ayeko kokuta kuna po ye moko pe akoma actif ya munoko wana mwayebo kosaye ezaki tukome ngai peti nazali awa soki na koti na rawana na sala evenement wana oye kamusa mokili na poto bakita po baya ko tuna mituna star wana yango dezo salake chaque mois ya juin nazalaka toujours na carême pona ko remercier tata Nzambe na oyo elekaki elingi kotalisa bandeko batali pe balandi oyebi ndenge bakolobaka histoire ezali kopesa biso koyeba mayemalekaki atako tozali lelo alors na tina ya nostalgie wana nde papa Landu lesa mabuku Kongo so na ko expliquer apesa remerciement na bakoko oyo basalaka likambo wana esalema 33 jours na chaque mois de juin en guise ya ko remercier bango akamati nzoto na ya nyokoli aboisi yango biloko kolia kolala na se mama ko pesa pasi pona nini po Nzambe a charger ile susu kasi papa Landu tango yo kosala ka bongo tokoti na ngo entre parenthèse moko boye ekozala kapamba te eza nini nde ekozala ka lokola mbano tango yo eloko si eleka ekenda esala sango me tikino moya lelo ozali kosalela yango lisusu carême kolelela la Nzambe kokumisa Nzambe na nzela ya kunyokola nzoto epesa ka biso kilo kosalela Nzambe matondo mingi papa journaliste tata Nzambe a changer raté oyo ezalaka yango ezali lelo yango pe kozala lobby pe libera na libela nakanisi colonisation ezalaka indépendance yaka colonisation ezali lisusu kis elingi nakisake indépendance pe ko ya lisusu nyos oyo tozali koloba mpona ko crise de reconnaissance na Kikongo balobaka mateka kala sima kala lelo oyo peuple noir tozali ko souffrir mpona nini mondele ndombe azali ko continuer ko salela ye kangi biso na kingo ko kanga biso na kingo ndenge asala prison na ye oye abenga RDC lokola ndolo makala RDC pe ezali moko ya ndako ba prison oyo mundele atiakati na biso congolais avec C na yango tozali kosenga butu moi a lâcher peuple Congo totalement atala oya ye peuple Congo atala oya ye
race noire atala oyaye tozali kopesa kaka butu mo yimbeka pona tata nzambe akokisa eloko oya prometa kasi na biso po ekoleka te ekosala ekokokisama kasi bandeko batali pe balandi twadisi oti kolobalika moko boya motuya basala prison na bango awa na RDC Fumukimbangu pe alubi mutu mabe ayaki kolona nzete na ya injustice awa na tango na tikino lelo komi baoba ba misise keke epai nyepai siko yo twadisi bakoloba na biso ete prison ekotalisaka échec ya société lelo société ya Kimbangu ba prison partout kaka basali na elisu bakotinda makakuna basali eloko te est-ce que ezali te na ndenge ya koluka kopesa prison pifo po prison ezali kotalisa échec ya société bayimboka ba échoué de prison esalemi soki balongaki prison ekozala te makanisi ezali ndenge place wana po tokoba na makambo na biso matondo mingi deuxième indépendance prison efongolaka baporte nyonso pona libération avant ozala libéré kende komeka nanu prison tango bimi na prison komi libre yo pe mema bandeko na yo na liberté wana parce que prison de suka ya kobanga yo basi babangisi yo kuno kobanga nini lisusu ok ndenge Fumukimbangu alekaka na prison maître Jésus alekaka na prison baptême nyonso ya vita kimpa otamba zako ndoko benda yetiko kendo beta ezaki prison mobimba humiliation ngai pe nazalaki na prison na ndolo sikoyo nalingi nafongola porte oyo babengi prison Congo Belge RDC ezali kombo ya prison oyo batia moko na bayindo poto tanga tozana kati ya RDC tozana kati ya prison oyo balingi basala biso bakosala biso mais za boloko ya solo toza komona pe za boloko mende na yango tozali kokoba pona kozwa eloko ya mutuya esengeli koleka na bisika oyo esengeli koleka pona kokokisa mokano ya tata nzambe kasi letalandu tozali na kokamwa pamba te yambo obanda masolo otalisaki biso ozali kosolola na monoko na yo mais lelo tokosala effort tosolola na lingala po bato ebele bazala elongo na biso bayoka voilà nde na zongi alliance bakongo abako alliance bakongo tokota na monzindo te banyokwami pona lipanda kasi lokuta mabe soki totali lelo bakongo baza lokola marche pied ya babandi nyonso ya mokili baventurier nyonso ya mokili bakomi kodondwa pe na moya lelo makambo ntwadisi dongi ya Kongo azalaki koloba pona bato na bisika na bango mupepe wana ekei partout na este kuna bamikanda esalemi balingi na bango lisusu tokangama biso Kongo ndenge oyo te kote ya shaba pe kuna ndenge moko même bango moko bato bazali na bokonzi lelo baluba moko pe bango bazoloba soki modingisi bango muke totika okuki ko analyser likambo oyo ndenge nini elingi oloba nini mukongo kolo makambo anyokwami lelo ya komi lokola enyatelo ya bato mupepepe ya bokabwani eye bato balingi susu te tozala esika moko ezali nini tata matondo mingi papa journaliste pona deuxième indépendance mukongo azali fungola ya poso moyindo azali mutu ya poso moyindo soki mukongo afungwami bayindo nyonso bafungwami yango mukongo akoma lokola singa bilamba ezala mataba tanda ezala bilamba ezana nye tanda ezala bilamba oyo mutaliboma lati tanda po singa akipakate okati akangisi botandi susu bilamba yango mukolo fo futa peine nyonso ya bandeko na ye lokola azali leader ya poso moyindo yango mukongo anyoka makaka tango nyonso pe makambo nyonso ekitaka kati na bango pona ko diriger poso moyindo na elonga pona domination ya mindele kati na batu bayindo malgré tozali ba ingra mais na yebi ke ingratitude efongolaka ba porte nyonso ya souffrance protection donc c'est pas comme sans protection soki bayindo bafongoli porte ya kozanga protection ezali bango biso batindi biso toye tango tokosala manda na biso kesili tokei na yango tolobi ke bayindo bafongola misu to zwa idéologie moko ezali te ke soki
ndenge tata nzambe akabola chaque peuple na mabele na ye na langue na ye na ezaleli na ye culture na ye ezali te ke kozala ennemi ce qui te sali to sali yango na kinamo na ki ennemi de reformer quand les États-Unis d'Afrique Jamais. oyo ancêtre na biso nzala mpandu na mama ngengeli fuma bakitelaki à partir de Éthiopie. Jamais. Donc ezo senga photo zala bomoko Kati na dozala bokabwani na Unis esengo. dans la diversité. Voilà. Yango nde makambo oyo tata nzambe aprépara kati na leur reverso na 3e millénaire. Kasi papa Landu motuna moko yeli ngai na ngina tuna parce que omekai kotalisa biso awa souffrance ya mutu mwindo uti wapi ngai sikoyo landisa mana likambo moko munene obimiseli biso awa pesi ngamo mayele olobi ke ingratitude efungolaka porte ya sécurité ya moto akomi na kati na insécurité pamba te soki lelo baye komenase biso awa biso nyonso tokotalisa kaka mbangu na kati na ndako po porte ezali tokanga dès le porte ezali polele tout ça l'insécurité mais lelo otalisi biso ke ingratitude soki moto azali ingrat esili baporte na nyonso efungwa soki nga na pose oyo yesu boye papa na mayelelo oyo kongole azali kosala landisama na mpasi oyo kimbangu amonaki na mpasi oyo bakongo bamonaki na okota en détail lelo te émission kosala masima ebengami lelo ingratitude soki tomoni lelo ndenge Congo mboko ezali na richesse nyonso ya mokili tableau de Mendeleev nyonso ezali awa mais Congolais ezali konyokwama kolekata na ebite na loba nini nde nyokwama makasi na mokili banza Congolais nde numéro 1. Est-ce que papa la nisema na makambo lobeli biso ikoki kosana tina ingratitude wana te Matondo mingi papa journaliste eloko ezali kosala biso pasi séparé première année. Ingratitude wana ndenge toza ingrat pona koyeba ba prophète o tata nzambe atinda na biso bayindo ndenge baza ingrat bazo fongola ba porte ya difficulté baza nango Congolais akoma ko vivre na taux du jour bazo kufa par-ci par-là na banzela nyonso pona nini ingratitude ba porte ya protection eza ya kofungama toza toujours na difficulté même muta uti esika ya uti tango azobwaka lebanga ezo ya kozwa yo po porte eza ya kofungama moyeba kanga porte zati pona kokanga porte ezoko senga recours à l'authenticité toyeba ko respecter ba prophète na biso ba ancien na biso ba action nyonso o tata nzambe asala kati na biso matondo mingi tokomo kiende peni na kosilisa pamba te tozali kotala ngonga na biso kasi pona kosilisa penza tolingaki kaka omekanano kolobela biso qui veut la paix prépare la guerre ezali moko ya makombo olobeli biso awa pe moko talisi biso ete bakoko na biso wana nde tokende kosilisa bango pe pona tozwa lipanda bapreparaki yango banyokwamelaki yango mais lelo oyo tomoni lisusu pasi ezali koluta tokosala sikoyo nini landisama na make na mayele oyo lobi qui veut la paix prépare la guerre wana nde tokende kosilisa matondo mingi papa journaliste na kikongo baloba wazola zinga mwana qui signifie ce que olingi ozwa même mbila faut obunda komata na nzete ya mbila c'est ça que faut bunda bitumba komata na nzete ya mbila faut yeba komata na nzete ya mbila ce que olingi ndunda faut obunda ko simba Congo kosala mikala po olonga ce qui peut olingi pe kimia ezala kati na biso na religion faut olanda religion oya biso tata nzambe so que chaque peuple a la culture oya ye car c'est la culture c'est la religion des peuples. Donc faut bunda ko ye ko la culture chaque peuple a ye ko la culture na ye c'est une guerre pour na kokota pour na kozala libérer na religion tout comme na kati ya politique ndenge moko pe ba mindele bazo konte ko injonction ko sa futinda ba injonction na bango to se diriger biso moko mais malera neke makambo nyonso eleka kaka na poto mabele na biso eza ya nini na yango to sengi ke pona kolongwa na ingratitude wana toyeba ko tosa tata nzambe na banzela nyonso na balangue na culture na mabele relation bilaterale ko zanga te po mboka oyo yambaka bapaya te ezali mboka ya ekukufa qui signifie chaque peuple ayeba ko se diriger religion yango nde ezali efongola ka makambo nyonso po mutu ayazana na boyebi
ebele baza ko finga kimbangu asala nini, mais avant tout batanga ye na classe, batanga indépendance, batanga abako, mais bazo ignorer na yango surtout peuple Congo yemoko pona kozala binati nkutu. Tango mutu akoya asala likambo boye oyepe nani azolakisa nini alingi nini sans Yesu tokobonga te. Combien de temps avec Yesu? Combien de temps avec le gouvernement belge étranger? Combien de temps avec tout ce qui se passe na kanisa na mkola lelo eloko ya moke oye beti coronavirus authenticité na biso to boya yango banzete mesikoyo maladi wana etindama kikaka koluka banzete naturel na yango ignorance ingratitude eza efutaka te tozala biso nyonso en ligne. Matondo mingi na banza na maloba oyo twadisi ya lobi nde tokei kosilisa na banza tosilisi matondo mingi. Tata Nzambe utumwene ne mwanda Kongo na budimbu kubele bakulu kubele bantu songo na songo zimeli betana